Batata, bamama, bandeko wa bolingo, mbote na bino. Boye malamu na Lingala Motivation. Tika ba action na yo eloba mingi na bisika ya maloba na yo. Ko se comparer na bato misusu te. Zala kaka meilleur ke moto oyo yo ozalaki lobi. Zwa ba risques calcules et yekola na ba echecs na yo. Discipline ezali fondement ya réussite. Pona baninga avec soin. Zala pembeni ya bato oyo bazo tire yo likolo. Cultiver estime de soi. Zala na kondima na ba capacite na yo. Succès ezali but te, kasi voyage constant ya amelioration personnelle. Nazali Patrick Tshimanga, tata ya mayangani, mwana ya mama Christine Kalanga mpe tomonani mbala nsima. Merci beaucoup mpe goodbye.